mboka nini utambo mboka nini Mbujimayi, Kananga Goma Bukavu moni akokoma kuna me déjà pas jouer kosila toko basel mama botika kotungisa Felix makambo 100 jours e makambo mindele e pa imboke bonga soko na zaka pembe ya Felix yebise yebisa bana Kongo makambo 100 jours na mboko e kufa zaka te. Vous êtes intelligent, vous ne voulez pas. Pour la cotine d'Abakoli Nabino na Kinshasa, puis na Congo Brazzaville, ma camboya kotambola tambola na Bakoli na ba agence Cilié. Agence Colico, frette aérienne et maritime. Spécialité na bango, Bakoya ko zwabiloko et si kanyon se zwilio na monde entier. Il suffit aux alana adresse. Ozala na France, ton amboka nyoso ya Europe, ozala na Canada, les États-Unis, ton Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie. Il suffit ozala na adresse, bakoya ko tombo la colline yo bango moko. Ata ezali ya muki e moins d'un kilo, bakoya ko tombola. Bon na ba e banso bazali na Union Européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Ce qui peut au ligne maritime, benga bango na ba numéro et komami na écran. Ce qui au ligne yomo na bango, ba soit na 18 place de Nymphéance, 93 420 Villepinte. Plus 33 6 27 32 94 32. Agence Colico, le sérieux de la. Sponsor officiel, BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouvert 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarif abordable, une salle de fête, un espace de tente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meza Vandal Sinkin, commune de Bandalungwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour une nuit de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papillero. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stellman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stellman. Chers internautes de www.kongomokili.com et bienvenue dans votre émission d'aujourd'hui. Merci encore une fois de plus pour la confiance que vous faites à votre humble journaliste, humble et serviable, journaliste Belle Damissé qui est la spéciale, donc journaliste sans fétiche. Donc voilà, je vous aime tant et je dis comme ça bonjour à Doyoué et à Anel Kabafossette, à toute la grande équipe des Congo Mokili Paris, et aussi à Kinshasa, je vois Van derrière la caméra. Très chers internautes, on a vraiment laïté aujourd'hui. Belda Meseke, la vôtre reçoit pour vous l'honorable député provincial de la ville de Kinshasa, Mike Mukebayi, Oyeboyebaki l'autre fois, journaliste, combattant Nabino, Molobel Nabino, soldat, soldat vraiment, Oba Oba Ebi. Ils savent de quoi je parle. Donc, on a Mbedi Binoye, on aura parlé par rapport à l'actualité politique. Qu'est-ce qui se passe entre Yé, Naveka, Vital Kamerhe? Qu'est-ce qui se passe au niveau de l'Assemblée provinciale à Kinshasa? Et puis, par rapport à l'élection, il y a le gouverneur Eutikoleka. Et puis, surtout, attention, on a bien soutenu. Donc, voilà. Honorable Mike, bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Quand on a combattu là, on a combattu la Kamboko et Abisso au Tuanango Bemoko Congo. Ok, vraiment honorable Lelo et Toyambio, mais bateau bazo talayo malingi baeba.
de l'obimit député provincial. Vous gagnez. D'abord, félicitations. Maton Domingi, Kopé Sangai, félicitations. Te, Pesa, félicitations à Baïmbo Kao, Bapé Singai, Moussala, Kounoussala. Bangonde, le coup, moi, j'en ai pas la bangonga, n'a pas moto. Nazaki, Mokolo, Yenga, n'a misa. Et puis, n'a kendaki, sangoli, te, a te, a ki, simbenga, motema. Sangwa lobi, et le coup, la punda, oh, yes, ou kotaki, n'a emokoba, ou embaouzana. Soko ba matisio, Mokolo, matisio, yebakate, ou zalibe punda, Kolo, ako salida, mikitisa. Na kangaki lite awa na ya sango nangai Chibambe awa na paroisse Saint-Mosey. Na kangi yango makasi na kotambwa nango. OK, merci honorable, mais population ngeye ba peuple ngeye ba uza na famille politique nini. FCC cache la muka. Ngeye ba ningana du bota ya ensemble o ya Moïse Katumbi. Na kati ensemble to na mangombe bele o lingombanga na za nango kombo na yango MSAAD. Ya mbuta muntu oyo moto ya lokumu moto ya saka musala ya solo pona Kongo bana Kongo baebi musala pia lumbi ya saibi bango te moko msuna koloba na bango na zaye na kati ya lingomba wana na libota monene ya ensemble ensemble yango moko na kati ya lamuka otoko lamwisa bato akashe omwende to lamwisi bango ya bakomi koswani sakabila so lamusa ti wa te bangai kolala ah to lamwisi bango moni te bakomi koswani sakabila nde to lamwisi bango. C'est quoi la solution que Zouama Kimiroko t'as vraiment solution que Zouama que soigne Sato que Sangana travaille dans l'unanimité. Ah ouais, na tout na ni bango tout na n'engaite. Tango bakende ko tuyoka na bokonji na bango ya ko kabolango na alakate. Na moni te kake pa na bango nungu nungu yali. Félix Abi bali ba partenaire ba muswa bi na ko déboulonner bango ba mu ah pandongo na kuna. Et logo so esami na ndenge ya solo te suka kama be. Et souka kamabe, bako sakali situa l'été, ko souka mabe. Botika koko sanibana Congo, toi et souni le wako sa moto, te solo yebani. Nako mona son abibu batu batombo kuna basimbi ko finga, boko finga boko lemba. Solo babou mbakango te togolo bayango. Oyokin, mangai mama. Oh, boko njini ni batu boju boko nji bino moko e koni te bo vanda, boko njambo ke komunikam. E komunikam. Kambunande ni honorable. Oh. Yo ko yoka. Totali président s'il vous plaît. Tout la rami tout mi konyoso. Kabila kamati a pesi kombo a ber yuma. Taza ministre yam. Félix kuna bi yete na boye. Eh? Yo ko yoka te ba ko tout la rami tout. Pe wana na ko ko pesa Félix nzela ya solo eh. A tele mena li kambo yuma wana pe na makai yuma bomi mboka le ber yuma. Eh, moto abomi je kamini nanya ba yuma te kote kaka mabanga je kamini kote kaka misolo na pepo ekeina il Maurice na kombo ya je kamini te na ba kombo mosusu ye wana te ata matata matata zai koyoka la yuma zai koyoka matata te matata Augustin siga zai limbi sangana ba likambo matata to kina ya mikola mikili Amerika ta na imopanisa matata ko ebisanga bi yuma yoko ya ngai te ayoko ya ngai te. Soko ateki mabanga ya jekamine na koye bango kaka na nzela ba pandisango lokola peyo mukebai. Na lamuki na tongo na kite ba teka ki biloko. Ya mi solo milioni na milioni ya dolar. Etali bango ba tuta na mitu. Kaka pasi na ngaye bite e ya imi bimu mitano ya pamba po na Kongo. Kongo eko kenda liboso te. Po bo konji, po ekbo kendi sango mboka liboso. Senge bo vanda bo yokan. O bokonji bato ba djubu ko swana ko swana ba ko si sango nganyo sango swana ka kongwe ko e ko djelo ko te ezami bumi tano ya pamba ya libungu turu ba ko swana ka ba ko swana ka ba ko swana ka te ko si dabo pena ne bandina ye makasi te ngana ko benga regime oyo 1 plus 4 version dégradée we bien plus 4 siko ya ma benango. 1 plus 4 ya ma bête, 1 plus 4 ya ma bête. Tango Kabila kote ministre ya yambo. Ministre ya yambo wana akolingo sala po la kisate misale za ya FCC. Ye Félix ya ngo sala te ala kisate misale ya li ya IDPS. Babando tuta ya mito bongo. Kongo nde li bungu tulu. Kongo eko tuelo kote na bo konjo Félix ya kiko kukabu wana Kabila. Eko tuelo kote. Bato ba mikosa te. O bako finga lo kute na binu na ko jonge la binu na mibumi tenwa. Ngana akalambi na binu na jonge sima. Pesi suka suka solo kanga kabino na kujonge la bino na bimimi tano kongwe kutoa libungu tulu po bokonje zwa mina ndera ya mabe boyo kanyalite ya bokonje ya koiba
ya nkuku ya koyokana yali o bato bachagina maponomite ekosuka mabe yokinga imama honorable bozo kamali kambo trop beaucoup ta koyiba et tout et l'on est bien rassuré à kabino est-ce que bodai sur kinda ki non ndeko Martin Fayou le mutazwa qui vraiment pouvoir ton potsko kimi angwe kota magambo ikende ce que faut faire ça la ni bino ba o makabino bino o ba o makasi musa bino ko finga ngai na sepe a kabino mingi bokoba moko na bino aya awa nga na vandi aya pana ngai bukama 205 kabila esu na bokondite esika kabila vandi nzela mine ekende pa kabila 4 avenue nyon sote le leza ya ukangama baba la uganda ya ukangama baba lo l'équilibre so ya kiniki kinoise na kiniki ngalema o ekei kotiku ya ko kangama telelo balaba o leki katikati ya ndako wa Fayulu Faden House na Pullman o ekei te pa kabila ya ko kangama telelo balaba lo ezali na sima kuna o eleki na baba esika ba ambassadeur ba vandi e kee eleki na sima fleuve Congo hotel kee te esika kabila ya kokanga matelolo nzela mini ya kokanga mapola moto moko eko lakisa bino tete moto na bukonji nzela mini o ba ko finga ba yawa na jona loboko tokende yo siko lakisa ngate kabila esu mokonji te lekana wana soki ba ko tolola yo te ko ankema lekana wana te vous venez dans les réseaux sociaux comment on finga ya ko le kakuna ko la exception de kabila mon konji sous tête nzela mini bakangi pona moto moko mini 4 avenue fermé le kangama nanya pesi yang nanya pesi yang botika kokosa ba imboka ko eloko ko mona na miso boni boko kokosa biso boye bakosi biso mini natanga mobutu toyo kufungwa misto bundie tumba demokrasia lelo moto akokosa bana kongwalite moto akokosa kongomani alite bato sio fungwe misto lelo kusuko yali mabe to komona yango yelo kwa mabe boko kosa nani voilà honorable Mike Mukebayi to le bana likamboyo lobi bien que pouvoir o ya soki ya kuyiba soki ya nini mais na profiter d'abord na pesa na zozongela yo honorable si vous tu yona ngai o milelela yo moko toke na yo kuna pomo na te bokonja kabe na kete na kama ta na loboko toke ku soko ba beti biso nga na mesana kasi yo o ba ko beta yo ko milelela pa na nga to ba tena ke ko beti sa soko tembe to sisi ko ba na jo na loboko toke kuna ye ba ke ba ko beta biso kuna o bonga ma pona ni bongo ba sodana ba te bango pa ba tobaleka hein soko tiete mena jo na boto ke soko ba beti biso komile le la pana ngate okenda komile la ndako bina chaki tembe yango mokeba ya meminga na ndako wa kabila e komite tokota bakangi biso ba beti biso et voilà très chers internautes comprenez c'est ce qui se passe mais bon vérité nyonso ye moko nzamba yebu et puis batongo ba moko ba yebi bazoko qu'on a beaucoup comme profité comme ça en passant copé ça vraiment bambo te belé na mokonzi mboka au hasard officiellement élu président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et aussi félicitations pour un programme à 100 jours honorable tout le monde na programme à 100 jours vraiment misa les os salama mais vous étant que député loza député national rôle la ministre de voter ba loi s'il vous plaît et voter ba loi à 100 jours yo tango bi 100 jours ya fesse ko tambo otambo li wapi okenda ki kananga okenda mbujimai boni boko ba makamba boni okenda mbuka ni mais ayi somona na kama mama bo je be okay ba uti ba mboka nini mboka nini otambo mboka nini mbujimai kananga goma bukavu moni akokoma kunuti kuna me deja pa 100 jours ko sila toko ba sel mama botika ko tungisa Felix makambo 100 jours e makambo ba mindele e pa imboke bonga soko na zaka pembe ya Felix yebise yebisa bana kongo makambo 100 jours na mboko e kufa zaka te vous êtes intelligent vous l'êtes pas vous réfléchissez pas 100 jours ya mboka mindele mboke tambola soko makwa ya 100 jours oyo mboka modindo programme qu'il avait prévu oyo que la Felix mawa bino bato memi yena libaku ya 100 jours 100 jours na kongo ezakate botike la yengonga esenga ka ebisa bayimboka batikile ngonga sa musala okosa 100 jours na mboka kufa okosa 100 jours na mboka kufa tango boko ba misale ko sama matadi boma isiro nyoso wana ko misale ko sama meilleur amale malemba bon sa kongo na mukolo mako tenorable biboko ba 100 jours na obela 100 jours bino bato bo betisi libako bato ba pembe na ye ba ebi ko pesa mokonjima ele te
100 jours et zakaté na mboko ekufa bizale la nyon so so ezali e pa ya bato bo bandi bazwaka nyon so bazwaka malamu obo koko boko kate botiki po boka kamunda baka 100 jours bien boye 100 jours 100 jours oh mboka ekufa esengete Félix Sebs ba mboka na kosa misala boko mona bambo ma misala ngai si mombu moko mombu mibale 100 jours na mboka ekufa boko ko tutu seri bako soko lingo tanga 100 jours esenge otanga 100 jours na isiro na na bujala na mai ndombe na kikwiti poko ba 100 jours po kamati ka budimbu moko moka wa bona kisasa boko bamba ya kobamba po na niboko se Félix ba pasibwe bo tikani ye bo kondina ye ezaya pasibwe ba kisile pasite 100 jours ezaka te na mboko ekufa 100 jours ezaka na mboka oyo ko tambola Félix yokanga tika so ba tuni yo yandola ba tote 100 jours ezaka te na mboka ekufa 100 jours yaka na France ya na mboka mboka banyoko na mikili Amerika awa mboka ekufa ukosa ni na 100 jours yoka mbongo babimi mama botika kochola Félix boyoko mbongo babimi si pona office de route na over de 18 millions de dollars 18 millions de dollars ukosa na onina kisasa yozo bas mbongo mbongo mise mise za mbongo boy donnez-moi le montant 18 millions de dollars pour ça ban dia au sanzen pour ni boko seka boyoko 18 millions over de 18 millions au fil de route au sa mon ça na 18 millions de dollars akuti mboko ça na pas si botika ni ye boko baka na 100 jours yepe te adwa maela ki mayango te alandi bino pe 100 jours 100 jours 100 jours au sa ni na mboko kufa bo hein pourquoi les gens ne sont pas intelligents au Congo ko baba mboka mu baba twaka maete mwa bato ba ebele bangoso soko mu wakenja mabe bangoso bakebenjela mabe moto kwebisa baninga tete tobi manya nzelo comment ça c'est quel pays ça non mais il y a des gens intelligents basanga te honorable tokota na likambo itali bato maele ba lie belawa koleka nangai nabi kasia bato so moto akenja mabe bioso be volandi abi 100 jours tata wana zake pembe na yo babenga kame ye pa abi 100 jours ye moto atindi na makambo wana akopomisa Félix hein honorable lo ni peso le kayan tre yo na na caméra qu'est-ce qui ne va pas to ki ba botoli yo siège ah oyebi eloko tata caméra vital na tata molendo sa kombi emé bango mi baba miibi baibi libonga na ngai na bele li bango na banza kiteke ba na banda kolik na kotia kelikete ba koyoka soni ba ya koyebisa ba imboka to yibi eloko mokebai libonga na ye ya national to jongi saye te bakomi kofinga bakote ape monoko soni te tala kamere lokuta na yo nkulu tumoko na politika ebisanga leo na ndimyo abi kamera akana bosolo moko soko apesi ombote ukutala bwe loboko naye oyo nyoswe akoloba ko sala soko ndimyo kufi lelo na ndimyo akabe na bosolo moko soko apesi ombote kamere lokuta eleki yo okoluko konza Congo okokonza Congo na lokuta bokomi kofinga nga na loboko na bukana na na lo na na lolendo na ngwa loboko na ngai ekomi kofinga nga na loboko na bukana na bukana na motope na kina kelasi ya mibale babengi deuxième année secondaire okomi kokosa bana babilege bilenga boko finga na bino te kamera kokosa kabino boko yeba kai oko tinda bilenge lokwa lokutele ki obi moko na bukana ka loboko yo se sangai boni okoko kosa esika te boy na bukana ka loboko na kina mibu zomi na mine 14 ans deuxième année secondaire baninga nga kelasi bana bomo okoko kosa te oyibinga libonge kokite na loboko na ngo boko fingo na bukana olingo yibanga yango ekomi ya yo yo moto se se kingai boni boye buto ni okoma mokonja mboka lokuta boye loboko ye bukani nga na mibu tata nanga za bomo ye mama kufa na kubenga tata nanga yako ebisa o kamere kende kokosa ndiko kosa ka sarabi balabala na yo kwa kokosa makambo te loboko yo sasa na bukani na mibu zomi na mine lelo na mibu tukumi tano na misato esali mibu tukumi ne pene o na na loboko nde na kanango bo boko finga ngango na na lolendo nanga ya loboko nanga na tangi nango kelasi na sisi pe na mayele na bongo bilingo boko boko bana ko landa binote boko bakamera saidi ngamingi botanga biloko saidi iye moko azako vanda na ndako pembeni ya gamani mama moko yeye ni semo tapesa kai iye ako ndoko vanda na ndako kwa defana iloko kwa saidi ngai
ndako vandaka bo ya koloba ndako kamera vandaki na ogama na wali boso taka ndo zambongo e paya et ya des mafort 3 millions de dollars o ya dialogue ya kanchati aya kosomba ndako ovira avandisi mama amida liboso somba avan ndako ko defat ye moko ndako ko defonse langani ye moko ndako bato ya mama bato mama na za mwasi ya dignité mo boutiste mo bali na tikere bandako ye moko bengana ke ndako bula matali na monedi tuté babengani ye ayeko zange sika kovanda ayeko vanda na ndako kangama na ogamana awa na gombe botangelanga kombo akolonda kwa na boy kotanga kombo mama bato ayeko vanda ndako ko defe bongo ane loko osaila ngai ye moko bako bengana ke ndako bula matali akangami wana babengana ke ndako bula matali monedi tuté alongo kuna mama wana yokeli mawa mobali ya mama wana zaka moto ba servi de renseignement tanga mobutu kombo ne paye banyao nde mama wana ko bisete yaka kuvana ndako nanga ye moko akuvana ndako ko defe bonga za eloka osela moto ni yango bobaka mikonyo so kamera sela ngai ngai nde mwana kamera lingaka mingi koleka izako baboti na amida kasi bino bazana sasa libino ni ngai asalila ngai botanga biloko boko kokotanga te e bongo bino kaka lingaka ndenga inga yo ku babilenge bako tina mno bolo bakabilo kwa asa saide bino ni kamongo utino no wapi no ra tuna bino batonyo zo baze pepende kamere wana kaka moto saide loko botanga te bino bato bozana pa na ye o boko beta tota saide mokebe botango saide bino te o saide linga boko tanga ngote iye mo kwa kofa na nda kwa ko defa ya mama ya parti na ye yokeli ye mawa Kabila bengani ye ya ko bengana na ndako na mwene dutu. Beko bimise biloko na tongo tokeli ye mawa. Beko tia ye na mawa na moto. Ye azwa kambongo soko azana misala ya leta. Tango tuwagi na iba siwa longola kaya mosala teki bandako nyonsu. Ako sela moto loko ni. Awa ndenga zongi buendea zongi moto mbongo. Mwenye ita bali na pembe. Peko kamata Felix ako mema yena makambuwa. Ye lokola sikande ya yebo ya kubuka miso ya leta, ako dondwa. Ngatango tuwaka na ye, ateka bandako na enyo suicida. Ako mipo na kufuti la bana mbongo ya kilasa, isenga ya teka bangombe. Otuni ye, moko njiboni, bangombe tokendo wata bakombe, bangombe bakiti na teka kindambo na futi la bana kilasa. Ya na mbongo, tatana ya tikila ye mbongo. Haka sale langaya, osale ngako jwa mbongo, pa mbongo. Boni bakongomani buwa makambo buwe. Ya moto mbongo, soko uzumi sabu la matari oyibimu ambongo abu la matari osewe mutu kotambwe a grand prete. Yana mbongo. Asaya nini pakuwa mota mbongo. Mosani asana bo mwena hii pakuwa mota mbongo asaya ilakabatu. Soko yako yibaka misu aletate. He? Eh? Aya tatana haka milionera tikela kaya bandako. To ya asana kini makambo ya nkita ya kome. Sakwe mota mbongo. Soko akena musabu la matari ahibi mbongo aleta. Akomi ko se pa balanganze mo bako yemba e ha ne lokwa ko sela moto ha ko sela ngwe ko utela he wapi he tsaga na mbongo mbela ke okanga mananda kwa bula matai ko na moyo dutu ti soni ba ko benga ndaona kanya manatongo salira ngai bolo babilo ko sela ngai kaka pamba bo vandika kala muki na tonga tindi bato ki kende bo finga mike mke ba yo Azana tuki défaut na liboko kaka boye c'est dû à quoi ba antécédent vous avez eu des antécédents nini ba yibie loko na ngai yo moko ndimi angwao ba jongi se loko na ngai ngana tumbola ki bango to akina mwa ko swa na moke moke o ya politique o etaki makamba kashi na mukatango ba yibie loko na ngai nde kanda wana pe bango ba zanga ki motoko yibe bo tali pe ba to bobite joba o to ko yiba moke bai boko yiba ka insulté na ko lapisa bino molendo noki yo molendo ko bana moyibi na ya biloko a jivel ko teka bato ba ko mono ko tambo a monene molai tali bumu ba moni yo moto solo biloko bato mindele a jivel ko teka na mafia financière mafia foncière aux alangwana na ba CTI ba bato ba benga ba conservateur de titres immobiliers baninga na ba kilangalanga wana boko sa makambo wana na ko bimisa biloko na okolela lokolo meki bato bakoyeba yo bato bakomuno tamoneta okolela okolela na mafia foncière osaka na commissionnaire ya mafia foncière yo ali moto yo okolela biloko saka yo biloko saka bilengete oyebite oko sesa bilenga bala mbali na makambo saka na mboyo bitindo tinda ka oyebi okolela lokolo meki na sako zolo meka okolela okolela okovanda boyo omituni po ani nzamba saka toye bangai
Akamati moto moko ya mafia foncière a été président fédéral pour adjoua kamwa mbongo moko soko akena mafia foncière a dieu a yeli bilenge bazana kati lingomba na ba maye ba kotia bangote bokotia moto bongo tangati yebisa ba totanga kelasi yebisa ba totanga api wana lokasa nini ya kelasi okolela lokolo meki elenge wana otindi afinga te loboko na ngai elenge wana tali libumu na yote oyo kwewe makolokole kamwa sha zemi abeni be loboko na ngai okolela. Et voilà, très chers internautes, comprenez. Donc, comme on dit, tout ce que l'invité dit, ça n'engage que lui. Donc, voilà. Honorable Tukinano, Namakambo. Oukingai, Soko Moni Kamel, Yabisaye, Nako Bundana Bango, Nanga Moko, Nabeli Motote, Bako Luka Bilinga Bakotinda, Pe Bazamingita Baki Sabato. Kamel, Baki Sabato, Nako Bundana Bino Mibumitan, Nalingare Tumba, comme il est Lengi Boy. Poliboso na ko beta boko fana le kwa bo beti na sepeli e komi tumba mibai na ko beta boko te moko na biso akokufa to akolemba na ko bunda na bino bwana mibumi tano na ngai oki ngai te moko mususu okenda penza bo mama mida komo ya bia ba ko sa mobai zanga bo pwa nini pe makambo yoso na baki na bino lo bandeli yango za solo makambo lo baki elenge o baki te nani oyo Moïse Mbiya, akanga ba petite tout yakin ya solo loba yango wangana na kutanga kombo yelenge wana soko sakanya oyo landi mwasi na Romero Golf ya solo bato wa mona ki yonote de gouvernement boko kenda na mosalo moni mwana mwasi na moto mwana mwasi ya elenge kitoko akoti Romero olandi bato wa Romero Golf ba mona ki yo na bandeli yango na lobby yango ya ndenge na yo wakabongo. Oyo babenga kayonda ko kosa mosate mama akobenga mama akobenga ya solo moto na yo dana bato pa na yote bango bakopesha nga bilokwa okonyo kwa me akobeta yote boye jela oyo kingai nyoso na baki na soko otete na banjo tanga kombo abato ezandenge na yo pe na oki moto moko akoloba te kamera le kuna niveau ya ni ya bibala bala soko ya bibala bala nandimi soko ya moyibi ya mbongo aleta o odondo akanango bayimba kona balanga nzimu nandimi pe lelo na kwebisa bayimbuka ngai na kamere na za nyongo moninga yo moto nyongo na misala na nga na sele lelo na lokasa na kongo nyuso ofuta ngai bilenge na nga otoza osana na bango lelo to na bango bakoko ya koloba ofuta ngai misala na ngai na lo bayango na za nyongo moninga lelo ki doit ki entre toi et moi misala na nga ba nyoso so ansa mo sana ye te mokeba yo ke nga mawa to ane tumbo opposition na ne lokote soko mwa mbongo ekoti moke te osunganga na mosana ko sapone tumba na yo pone tumba ko okendo pesa fali ipupa na sengi yo mosolo kama misa Pierre Kangudi azawana te okoya bwe lukela nga ata kama mibale ya dola lokase ku mel Kangudi ozana kama moko wana ko senge pa Kangudi ko senge pa moto obo ko yo bisaba to sale nga yo na ngai na nyunga moninga to vanda yo na ngai to tuna na nyunga moninga to ya kuluba yango misala na nga na sale liyo okamatanga kokumbanga goma bukavu na kofuta mbongo tano tokoma kisaka ofuta ngayango ngai na yo na nyonga moninga bato bako pakola tingayo osaila ngani yo mutu na nyongo na ngai ya mbongo ebele sona bila kumwona okasa mbongo ebele ya kosakana te poeza kina kati etumba nabi e ali likambo etumba na kwe kotungisa yote e etumba pote kongwe kenda liboso yo mutu wana nyongo na ngai ya mbongo ebele na kosenga mba musu osengi kama misato ya dolar ali wanati kama misato ya pamba lukase ko malobi e hapo ni tumba pesa kama misato ya dolar na sa musa te nane lokote mukebai kanga motema nazana ba tango ko batono ba ko tia monoko nana ba temo ya mibali pite tiani nande ko leje tokena no bukavu wakana mbongo wa pesa bato omemi bato na pasi bato katumbe atindeli mbongo bombi okosoma bazamba na kinkole nantele omemi bato na pasi yo bombi mbongo katumbi atindela kiyo
oyebise Eliezer na Peter bana bo moyinda ko tanga bango obi opesaki bango moto moko osasi bato poso mobimba na goma na Bukavu a futi bango boni kama misato ya dola $300 bongo moto wana nde aki na eloko osela ngai pe akufuta bango $300 kwebisa bango buki langa mawana na mbongo te bosa lokwa mokebai ata na pesi eloko ta sa isangai natangi bato bana bo moyinda eh natangi bato bana bo moyinda tango zaki okelela ngai opesa inga atali olumea moko tango tokendaka nao sima eliwa mamadunda opesa inga akoya ko bata chali ngai naya sela ngai kasha sela binote loko anga mwana oyoyo abotaka ya liboso ya bu mama na epe ya suka na sina kenda bino botika ibotjo bomengo yo moto ko baba salilinga kasi senga pasa ila ote yaka ko lobo basi basalili ote osenga ye kama misa twa dola wa moko amine aibiswa ne lokote mwa mbongo soko moke ajuito katumbi atindeli ye mokolo ayengo yokite fali abetaki miziki bateki bendembo bale balon bateki na vente aux enchères na concert $4,500 moto asombi yango kame na mwa mbongo wana moke adui akobomba te esengaki no taisa bato te na moto mbongo wa moto mbongo sani poko ma moto mbongo awo to adui boko na fixa oko pomolo ko pomwa na ebi ndengo ozaka tango kolongwa wana esili ekomi konyoso kobenga ka bato na nzela singa kubenga ka bisenga senga mikonyoso Kimbuta, Jeannette, abattu à Mangambo. Et voilà, très chers internautes, tous ceux qui aiment malé, malé, mais nassou, quand même, honorable Lelo, tout qui nous. Makambo, oh, y a la mouka, vérité des urnes, il est l'eau. Pourtant, président, ça a déjà installé, président, ça a tous déjà la mouka, quand même, tous à la réaliste. Vous avez préparé Mars Moko d'ici peu, précisément en mai, si je ne m'abuse. Mais pour que ça aboutisse à quoi? Pour que ça aboutisse à quoi? Parce que nous sommes les gens qui sont en train de se faire. Mais quand nous sommes en train de se faire, nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire. Non, bah, marche, wana, bah, réclamation, et tout. Marche, nous sommes en train de se faire. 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 Nous sommes Le col est tombé, il va en Vérité des îles, n'en a pas l'accès à la Congomanie. Il dépensait. Vérité des îles, n'en a pas l'amour de la Tshisekedi. Mes colonies ont été mis à Kabila, ils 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 ont été mis à Kabila. Na monite, katikati ya IDPS, na Kabila, démocrate ya Kabila. Comment ça? Pour bango ndenge ba ko sidika ko finga. Bongo bazango bazango sa kabila ndenge. Vérité des îles ici la kate. Mais monte ba biloko wana honorable ba to ba koufé belé ma kilé tanga. Mouta muntu akéyi na vérité des îles na été na sanduku. Po pekise ke yango. Po ni bobo pekise lombe matin fa. Vérité des îles to kukenda nango té na suka. Soko ko sa bino pasi na motema été biso té. Po aboutir na nini kasi? Ça va aboutir pour quel aboutissement? Bah marche, bah revendication. Ce que mon Félix, c'est que tu as dit. Bango ba yebiti, bango ba ko sikapani. Ba yebi ena li tomba monene, li tomba li bosu zali solo eyebana. Ba bo makali si toi l'été, bana na biso ba ko landa o Félix nzela memi bango te. Et sengeli li si toi l'yebate na mobu. Ko tomi balé. Na zomi na libwa. Bokonjo yaka na Congo et yaka na ndenge ya lokuta po bana ba kwa esu na nzela wana te li sitwale li tomba li boso yango matombe ezali bele tango ko ya sima mbumu ko na lakisi yode na bando lakisi tambuma vérité des îles boti sima mibumi ba mitala mbuma omoni kasi na ko ebisa bango batika ko silika looking guy ba nega i de pese démocratie ezali boy omoni soko balobi yo pe o yanuli ko silika te ko finga te Kofinga de kwa batwa kamera ete kamera komo la kisaba na ba finga kanga ita tambo mabote na loboko na bukana akosa te loboko ngwe zakaya ye moto asalisa kayango bongo te mafinga te molendo akotia batwa finga loboko nanga ya monite libumwe kwe na makolo likambongo choqué au ming parce que zo répéter ango o ya loboko ndenga touché pour toi ya lenge ba baby c'est lenge nako na zoko lobango pona kote ya bilenge Et le coup, c'est pas si mon thème est fini à le beau côté, le beau côté, on a mis ma cango dans le lendonios. Et le coup, c'est pas si ça te a le bâté,
tango na buka na koko sawana te tango na buka na loboko yemu to sai sakanga loboko na buka na mibu 14 ans koko satena mutindo wana okokanga yisenge kusanga pesa motema ako baby sabana loboko na ke buka na kala ko finga nga yango monta liboso finga loboko eza kamera te ba finga nga yango banda ko kola tele lo zakaye baba ba so finga nga loboko moto liboso finga nga zate pona ka moyango soko baluki lo ko finga nga te ba duite ba finga nga ele mbwana me ele ko pe singa pa se motema yali ele ko oba ko lobate loboko wana ye moto sa isaki ko kosa motindo ya ndingwa kamere lokutana yo oyo ndeko na ngai ya politika ebisanga lelo na moni yango kasi nga nazali na infirmité physique na ngai ye moko aza na infirmité psychologique kamere aza na infirmité conjugale molendo aza na infirmité intellectuelle bango baza ba infirmité ya makasi ya koleka ngai na koyokela bango mawa surtout oyo wana kamere infirmité conjugale na infirmité psychologique a ben stable bobo akeda bebu malamu baimboka basi ba yebie ba kotete tata mokonzite sikana ko senga bino botinda bilenge ba yakolo molendo oya yo ekobima moko moko mafia financière oya biloko mindele ya Jules Van Lincoeur oyo don de kanaki sasa jiba benga kayo lobaka la noblesse dans les sangs. Nobesse dans les sangs, il y a mafia foncière. Il y a un conservateur de titres immobiliers. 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 Il y a un conservateur de titres oh, ce qu'on a hibié à Kolobate. Obi na koiba mukebai, okolela. Okolela. Obi bo soto, saka na mboyo. Ebi mboyote. Misalo tinda ka mboyo, mwa sino koiba yango. Oh, saka na biro no wana. Ya baba ba Kongo. Mbana na oba koiba yango. Zela! Ebi mosa bo soto, sesa bilenge mi baleti. Nakati ya biro no. Zela. Ba kongomani ba kuba kamera na yebi yote adjoki yo bepo amoni yo oko dondo na taste ya mafia foncière so babi ba to pesa tukuba la dola yo pesi 800 abia moto munene ya pati yo ako na conseil de sa kamera yeba yo bana wana ba bili ba sere ba koyeba yo ndenge okenda kana poko osangisi bato na bazilike mikonyo so komeisa ka bango masanga bato asa mosalate yo moko mosate o bando bota mo joga na obe ali bako ya bako osaka musate bakoye bayo na mafia foncière kamera koye ba malamu biri kambale na kosesa bino boye ba molendo za dinani sereye ma na kosesa bino boye ba molendo ali nani elo ko asala ka solo mutu ka mo boko tambula ko donda wana na kosali sabande kono ba pembeni na yo bakoye bayo. OK, merci vraiment Toro Miko Kende. Lentement ici vraiment la fin mission na biso. Mon honorable Lolo, tout un gouvernement provincial à Sika. Gentiline Gobila Outkozala, élu gouverneur de la ville province de Kinshasa. Et puis Nerombongo, vice-gouverneur. Réaction à Bato FCC, Bato Baleki Ebele, Baponi Moto. Non, les Kambongo, Baleki Ebele, Yosa député provincial. Siko, est-ce que. Non, la Gentilin, c'est à Moussa. Tobongo, c'est ça. Soko, c'est Moussa, était à. Tokondongwana. Au gouvernement, tu as sali 12 ans et ville à Kinshasa, c'est très sale, honorable. Asamoussa. Baponi, Asamoussa, qui ça. Soko, c'est bien Moussa, Gana, vous avez un tata naïte. Soko, c'est Moussa, qui ça, c'est Kéribo. A quoi vous gangaïte? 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 OK, mais bino ba député bo votara ba loi. Lelo so tali gouvernement ti collègue ba député ayi kara loi ba voter mona ba rejeter motion boy. Ba système mon peuple a souffrir nango moi trop. So ki ata ministre ayibi ba découvrir mona ba tiki a tout continuer kaka. Ba loi mi ba mi bon do voter ba député o ba leki. Donc nous en ont exécuté. Est-ce que lelo yo oza to lo ba net oza na ngambo ya opposition. Si koyo ba proposition na yo
parce que majorité réserve CC. Proposition dans ce qui va rejeter en barré aux routes. Pour réagir. Ozonga na mobumo ko sima mobumo ko. Oya ko tuna ngai soko kuna na sambe provincial bato ko tia maseki. Na mokonjo to na ego dempoi. Oya ko bunda. Pote ki sa se bongwa na. Kende sima mobusi ka so na biza bilaka. Zela to banda mosala ota na mosala to sa. Avec parce que dempoi to espérer changement parce que moni e belé baya ki to banda mosala oya ko tuna biso mituna. Oki ngai mama. Il faut avant tout aussi ça rassurer un peu peuple parce que bah là tellement dessus et belle bazar qui bazo gang à tout qui est dans parlement tu robe ta film tu as un système un film tu as eu ma changement donc bah pèse bah comme il connaît boy c'est tu kendo ko luka bango tu na bango kana za mo belle na bango te oh ala kabi ko sabo na landa ka bato wana te ngai na ko landa ba o ba pona ki ngai ba pèse nga mosala nana nyongo na bango ya mibumi tano singe na futango misolo obula matale yako futanga ye ali ebele ba ko futanga ye 6200 dollars 10 millions de francs et singe na samosa baninga nyoso ba ko sa ba zoka mbongo bongo te ba mususu ba lekinga ba kiyasi ba futa bango 100 dollars mola ki si ya universite za na 2000 dollars ba ko futa na to ya 90 te ya 160 te 90 nga ba ko futanga 6200 dollars ezali nyongo yali makala moto na moto na ngai esenge na sa mosa ba o ba yaki ba belelaki ba kei ba salite etali bango nga na yebi te ba imboka ba pesi ngai mosala na sa ila bango na moto ki na bango ba ko nyoko kwa mabango moko ba zangi kasinga ba ko futa ngai koto moto ba na kama mibale ya dola loki ngai mama pena nga ko funga mwa di boke moke bato ba ko ba moni moke ba ina jipe. Oh. Na mosolo yo ba imboka ba ko futanga na so na bi na kende ko defa na banki na ko somba jeep soko bato mo ninga na jeep eli kamba okamwa te pena na ngote na ko tamba mo tukanga se kasi soko ba bite na somba ngo na ko defa na banki banki ya komi ko katanga banki somba ninga mutuka na ko kozwa ba futanga 6200 dollars na ko ko kota nyungwa mutuka 50000 dollars so na lingi kasi na lingi te pona yebiti na te ya kotia mbongo be na kati ya mutuka ekwe ko sela nga misala mususu o eza na tina pona ba nga pona ba imboka kasi bato batika bilobalo ba wana ya mala mote ya mala mote bilobalo ba a komi na jeep na ya na ngote pe soko na komi na ngo ya linga mbote soko na sombi de jeep ya 300000 dollars wana nde botu na ngai yo ya 300000 mbongo be bo juwa kuko somba peso na bina somba te na magazine jeep ya sika so na sombi ya occasion 20000 dollars aujourd'hui jeep te 25000 dollars moto wafuta kaye 6200 dollars so kwa obite akota likelemba akosomba jeep ya 25000 dollars te na bomba kambongo to sa ata kwa ta na kiba mike na sa sanduku bwana tie bwe na boka kana kati eh sima mobumu oko na kokisa 25000 dollars te na somba jeep botika nyibiro balo bawana bao bazalango bako bana yango bao bako landanga pona mosala o bapesinga pona mayele o onkolo apesanga ipona ko bakisa pendambo na kobungisa kongo bango balanda makambo ya solo bamba bioka yoka sombi ji bezo ezomba mi wapi bamosu bakwati bati bato ngalanda ba rezo sio sote ata bilenge ba kamera ya kotinda ba bilongi na bango na ebite bato bato ya ko ebisaka ngai nalanda ka rezozo pokuna nyoso na ya malamo na ya nyoso na kati nalanda ngote babi nanga batie elili moko kuna yo liboso ya jeep monene ndenga nataka bapona ibacheki nga batie longi ya nani ya shadari jelonga na zana shadari bato bana shadari ba heba dite yo yobite bane bakenda na shadari eh bato bakenda na shadari bai Voilà, on aurait peut-être combien sur Nasuka, mais avez-vous quelque chose à ajouter? Ok, tout cas, bon. Bah, imboka, botema, toi, tonga Congo, bino, bana, poto, et tumba na bino, na kanali, même, y'a pona, yango. Boko, bana, et tumba wana. Et tumba wana, et tinda biso, pena, mboka, totelema. Congo, man, et si kanyon, so azali, atelema. Toko, tonga Congo, ya solo. Nde konanga, y fait, tu sais, kedi. Asa, monsana. Biso toko sa ya biso opposition. Toko sa la tete mousa na ebeba. Po ba imboka batu wako nyoko. Toko sa la yangote.
yebaka yango fetch ce que de biso to ko sa tete mosano bibi ata to yebi ndenge bo continuer yela ki to ko se pe yango te kasi mosana to bebi sango te te to tia yo mabanga nzete na nzia po tuta mabako biso te waza konyoka baimbuka to ko bunde tumba na biso ndenge ba bunda ke tumba na kati ya demokrasia na kati ya republika ndenge to ko bunde tumba na biso na kimya na ndenge fo baki na boboto te sole ko bima mukolo wana bakoloba ya nkuku ebi na mpwasa matondo mingi ndenge longo ema ko epa na yo oyé pa na ngai elongo bate olika kite na zaina mwa likamba koloba o ba kongomani ba kolanda matondo mingi na ba nyonso ba kolanda ngai ba ba kolanda biso ba kolanda yo na ngai kolo abate la Congo etumbe kokoba nga na kana soga na bengaka soga nga komo nango toujours bagarre vraiment c'est à dire quoi toujours bagarre soga nga yango otumboli ngai toujours bagarre. Et voilà. Toujours bagarre. Nakola pisa kame na molendo. Boko iba ka isu kongomani elo kote. Boko la pa ko iba. Mbala suka bohibi na bomo na bino yango. Et voilà, très chers internautes, vraiment nous voici à la fin de l'émission Oyalelo. Merci à vous tous de nous avoir suivis avec une attention sympathique. Merci à la grande équipe de Congo Mokili Paris et puis Kinshasa. Je dis merci comme ça à MK. Merci à Van derrière la caméra. Et puis à ma fan tout au travers le monde, vous qui m'écrivez des conseils, des remarques. Et surtout, je suis flattée. Boye bika ba message mingi botinda ka ya encouragement c'est vrai ba tope ba finga ba zanga te mais to linga beaucoup plus ba kumi sa rabiso mingi to linga beaucoup plus ba kumi sa rabiso mingi ba finga trop et surtout ba lo ba mabena ba kuto na ngote donc voilà to vous allez vraiment très prochainement avec un nouveau numéro de cette émission Belle d'Abissé qui est la spéciale la vôtre journaliste sans fétiche vous aime bien il y a beaucoup de surprises devant. Restez qu'à brancher à www.congomokili.com. Au revoir.